Nde esika Nkolo afandaka. Kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh. Pamba te, alleluya. Mitema ya bato, mitema ebiki te, alleluya. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato, oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema. Donc c'est un peu ça. Parce que moi, j'ai perdu mon boulot, nazosala te, parce que faut faire gober nga makambo nga nasala yango te. J'aime pas mokanya. Maman, nalinga mokanya te. Ofungola miso komona. Eza bolingo, nalinga te te. Ofungola miso na nani? Nazoloba parce que namoni ke ezokende mabe, maman, ezokende mabe. Ok? Nalingaka baby, j'aime baby. Baby, elle est tout pour moi. Nandimaki yo parce que oforsaki ngai mpo ke nandima et tout ça te, ekomi mabe maintenant. Naforsaki, natiaki mbeli, nasaki ngo. Ah, vous me dites ça? Otingi nga mbeli. Yo linga mokanya te. Dans ce cas, moi, je parlais maintenant sur la papa, il disait clairement que ngai natikala jamais. Fanda nye. Na we, yo moto ondimi nga makasi nandima mokanya. Yo alati combien de temps na mokanya? Owangani, owangani. C'est toi qui ne cesse de m'appeler. Madame. Mariage ya mokanya. Madame, je vous respecte. Te na kasi te po yeli. Je vous respecte. Ete-toi. Pardon, Mamina, Non, Mamina. non, je pense J'ai qu'il faut votre enfant pour faire ça. J'ai déjà. Ah, Il faut monter dans nos Yo na Et Thérèse. j'ai compris que yo tosala ba monsieur, c'est Moi, c'est Pierrot. Moi, j'aime baby. Nalingaka baby. Et maman andimisi na makasi mpo ko ngai nandimaka naza kobala mokanya. Donc depuis le Donc tu as toujours été amoureux de baby dès le début. Oui, ozolala yebi. Maman, peut-être ozo se rappeler nanga te. Une fois okutanga na baby boye, ogangelaka bila bilamba. Donc c'était vous, c'est Pierrot. Oui. Bima, Kende, sors. madame, normalement qu'on a quand même longi na ok. Mais Nga papa boye. Bima, bima. Je vais parler à papa parce que moi, la perte de mosala, madame, na otravaille te. Okomaki suna mokanya. Nakomaki na ye bien, nandima na makasi. Otanga mosala nini? Omesala kolamba mwamba. Parce que jamais ozala mokanya. Omesala kolamba mwamba. Maman, histoire tosilisa. Alors, Mais malheureusement, ozalaki mpe d'accord. Oui. Donc mais malheureusement, ondimaki mpe kokóma na mokanya. Nandimi te, natikala ntango ozala mokanya te, nakoma na mokanya te. Mama moto esala nandima na miso ya papa ke ngai naza kobala mokanya. Mais pourquoi ondimaki kocéder na bachantage na ye alors? Pourquoi? Nga na perte mosala, je travaille pas à cause ya makambo oyo. Baby, oyebi te, baby aza nango te, akomi na Oyebi mpe, s'il vous plaît, Pierrot, oyebi mpe ndenge aza. Soki olamba mwamba, omesala olamba mwamba kuna ya mitungu atya mwamba. Rina, mais qu'est-ce que tu as fait? Qu'est-ce que tu as fait? Et qu'est-ce qui te pousse à faire ça? Je n'ai fait que eloko mama nyonso alinga mwana. Mais t'as pas besoin d'acheter un mari pour ta fille. Nachetaki. Mukanya, aza nanu mwana moke, Mukanya, elle est très belle. Elle a plus de chance ya kozwa mobali peut-être plus que Pierrot. Qu'est-ce que tu as ya komanigancer makambo na sesi Natiaki mbeli na mpona kotinda mobali alinga mwasi? Natiaki mbeli na kingo te, ozotuna baquestion wana leki na yo. Non, maintenant oyo nga nayebi. Maître. Nayebi ke nani comme soki Pierrot ngo, il n'est même pas millionnaire, c'est un débrouillard oyo anoteka soki ballon na kwenga. Jour namoni na baby pour la première fois et mobali na yo apesi ye mosala. Qu'est-ce que tu avais à gagner na nsima relation ya ye na mokanya? Problème ezani? Tu veux coller à ta fille un mari de force? Non. Oh non, mais sincèrement, je suis Il aimait désolée, ma je te reconnais plus. Il m'a dit qu'il aimait ma fille. Il t'a dit Bah qu'il aimait ta fille. Mais c'est faux. Vous, vous avez comploté, puis on va pour humilier baby na biso papa na Est-ce bango. que eza explication? Ta fille est encore trop jeune, elle est jolie, elle a beaucoup de chance dans mobali mosusu. Au lieu bana kokangaka ye na mobali, en tout cas, Marina, Est-ce que j'ai à me justifier? Je suis vraiment désolée. J'ai à me justifier chez toi? Moi jamais. Apparemment, il y a quelque chose qui n'est pas plus. Non, non, je fais très bien. Non. Très bien. Non. La tienne perruque normale. Non, pas du tout. Tu ne vas pas bien. Excuse-moi, tu es ma grande soeur, mais je dois être sincère avec toi. Tu ne vas pas. Il y a quelque chose qui cloche chez toi. Non, mais franchement, biso tokoli bongo ta. Ah, mimi tika fanda. Une fille intellectuelle comme toi, tu réfléchis maintenant comme un imbécile. Ozozwa mwana na yo ya mwasi ya mokie bongo. Oyo aza mpe mayele, atangi mpe ba classe. En plus, oke kokaba ye mpo mobali na nkolo. Osala makambo kaka bayebi nga te. Batika ngai. Batika ngai. Kanga ye kindo. Oyo kindoki te oyo. Yo kozwa. Nakota baleti. Otala malete. Baleti. Naza age na bi. Yo. Yo oyebi biso. Te nayebi bino te nandosala bashi mpona nga aza age magi noko bamona bato te. Yo. 0 3 4. 0 3 4 rekeza nalobi biso no toza boye, toza bato toyebelaka na biso bato mawa te. Toyebela nde pamba. Oyo aza calme. Bon, tala oh 03 43 simba. Kotikanga noni atikanga makolo nanga. Lifungola coffre nalobi. Mwa tokotela boye. Biso olingi tokende 03 moi moto yango mpe talaka asololaka na ye mpe moko ayiba bambongo na yaka kabelaka ne mpe biso ozo comprendre. Zwa monoko na yo, baka kadena na mbongo omoni ndenge omoni biso o staff ngabanfu, donc ndenge omoni biso esukaka ya mbala su. Yo nani akotina biso? Yo nani akotina biso? Pourquoi? Pardon. Qu'est-ce que tu fais ici? Pardon. Je tiens vraiment de vous parler parce que makambo nyonso s'est passé comme ça, donc je comprends bien. Parce que c'est un problème. La place du pardon, c'est à l'église. Pas chez moi. C'est Dieu qui tolère tout. Moi, je suis un humain. Et tu as touché là où tu ne pouvais pas. Pardon, pardon. Mes filles Patron, sont le plus cher que j'ai au monde, moi. Patron, j'ai une vraie version par rapport à cette Je n'ai pas besoin d'écouter tes versions. Le vrai, les fausses, je m'en tape. Monsieur, tu n'es plus le bienvenu dans cette entreprise. Je me sens perdu. Ne remets plus jamais tes sales pattes ici. Que tu sois perdu ou pas, je m'en fiche. Là n'est pas mon problème, ok? Je ne fais pas office d'apôtre, de pasteur, de prophète et j'en passe. Je suis Lance, le patron de cette entreprise. Point barre. Monsieur, on reprend la porte. Patron, le problème, c'est quoi? Avant que je n'appelle la sécurité, je veux que tu reprennes la porte de toi-même. Je pense que tu me connais assez mieux. Allez-y. Ne reviens plus jamais. J'ai été. Et surtout, ne traîne pas là. Monsieur, ne traîne pas là, ok? Sinon, cette fois-ci, Narobé n'en est pas bête en film. Allez, vas-y, dehors. Bon, voilà. Tabule, bongo nazonguluma. Bozonga, bozonga, yaka kuna. Liboso volcan, volcan eza wana volcan awa na Kinshasa. Telema nanu. Volcan, zala wana papa, zala. Volcan. Botelema po eleka. Yo maloso. Mwasi na ngai. Yo mandosi. Oui, nga mandosi. Yo mandosi. Voilà. Voilà. Volcan eza eloko oyo ecrasaka, ebebisaka. Alors biso mpe toza bavolcan. Osaleke toleka boye. Toleka te mpo biso volcan nde tostopa moni tolekisi. Tolekisi. Mais boyebake volcan mpe etikaka chaleur na moto. Ndenge mpe tokomi koboya ngomba. Donc biso mpe volcan ata na mai tokomi na biso kobi kobima. Po tomoni minerais bazozwa yango na mabele. Na kati ya mai soki okoti bakolia na bambisi mayanga bando. Mama Loso, omoni ndenge omoni biso, kanga bubebu na yo na ndenge ya papa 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 papa, cela veut dire tout est accompli. Po ndenge ezalaki wana na yo na mobali na yo, il a fallu bozongisa molimo na bino esika volcan na bi volcan, volcan loba volcan, volcan oloba merci volcan. Soki oke na église orate bapesi biloko, oloba merci Jésus Christ. Awa merci volcan. Ozali bato ya kokufa. Bozali bato ya kokufa. Na yo na mobali mandosi na Loso. Ndenge volcan ezali kuna, soki bokomaki boku nde volcan bandoleka bokoyo. Omoni siko kokufa na bino yo mama na Ida na tata na ye nani bino mibale te. Wai papa, wai mama. Wai papa. Mama ye oza papa adoptif to mwana na yo? Aza mwana nga te. Po matabisi eza liwa ya mwana bino. Mama na ye yo aza mwana nga te. Mwana yo te. Ebona na bino makambo lokuta. Bango batuni. Mama. Papa aza mwana nga te, mwana na ye. Papa, olingi oza moto akokufa. Yo papa Mandosi, yo te. Mama Loso, yo te. Boza da ba mort vivant, bokufi botala. Siko bomi mpona. Ba mort vivant. Mwana na bino. Tolia yo na masani. Na mabele na mabele. Na mabele. Papa, nalobi article na conclu babenga yango peine de mort. Oyi peine de mort emeritaka makambo ebele. Mais naye toyebisa bino boye, benda mwana na yo Aida matoi. Ah bon? Oui, azalaki motu ya kokufa. Mais toyokeli ye mawa nde toyebi yo papa, toyebi mama na ndenge motu oyo azomenase azotina biso toboma ye. Koganga te papa, na bebo ba mort vivant. Nde olinga kokanga. Ya biso nde bavolcan. Volcan ozomona oyo ezosisa bato na Mirango. Biso. Biso. Lokola bameki koboya na ngomba, tobandi kodevie toke na mai. Ko mai oyo tobimaki. Benda mwana. Silisa. Benda mwana matoi. Abimaka lisusu te, atambola te po moto apesa mine terrain. Mine te pe alobi soki bomoni meme bamama na bango. Boboma bolimisa. Yango lokola tolingaka mwana wana ndenge asekisaka biso na quartier. Mama kolela lisusu tokolela nini? Tala ndenge bokebo. Te tokezo boye te. Papa, na ba volcan ezali liboso, ale bo baluka bokende. Kanga monoko. Allez-vous ma marche. Allez, marquez le pas. Ah, non, allez, allez, allez-vous marche. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, allez, 3, 3, 2, 3, 3, 2. Mais na lisolo nde nazalaki oyoka mama azoloba ifo babanda ofuta ye 500 mpo asokipaka na ndako epuis na babilo mosusu ya salon, bavoiture ya papa, konettoye avant papa akende mosala. Nde ye solola likambo ya prix nayeyoka papa alobi ifo babanda ofuta 500 $. Maintenant mama alobi 600, papa alobi te, esuka kaka 500. Yango nga na alobi soki osepela na oyebisa yo obanda otravaille mpe ya biso, mais osassemble lokola nga na okozalaka te. Tu vois les 500 là, ça va t'aider à beaucoup de choses. Oh. Et ça là que malgré pas biso mano mwa msala ozwa ndako na yo moko bokabwana touché, touché ça makambo na yo posa makambo na yo. Attends, attends, attends. Est-ce que tu me confirmes vraiment que c'est 500 $ le montant? Pardon, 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 pardon. Nabia naoleka nanotala nde kuna, pardon, limbisanga. Ozofuta yango. Osala mosala oka mpo na pasi, oza moto okosala mosala oyo te. Otangi Piero, nga namona ko oyo oza lelo te, namona alobi na yo. Donc patron, je compte un jour épouser votre fille. C'est vrai, je suis amoureux de Mukanya. Ntango wana eza na tindeli yo. Voilà, donc nalingi mosala esalama ya ndako te. Donc mposa na nga eza ke nayokaka mibale wana na mokili ya feo baza esu te. Donc s'il faut remuer ciel et terre, s'il faut luka bango na se ya mabele, il faut luka. Baby Pierrot doivent mourir. Nga basakana na nga te. Comme ils se sont foutus de moi, moi non, ça va sur qui je suis. Donc c'est ça. Moitié bon, on s'ozui. L'autre moitié aux envois après finissage ya mosala. Donc c'est un peu ça. Numéro on apesi yo quand nous bengela nga nango. Et puis yo ba nous benga te ngam na ndo bengo. Voilà, s'il y a un message à passer, okominga ka juste message. Ebanda eza soki obenga ebanda oleka te, soki okomi message nga message, moi je te rappelle. Voilà. Ok, merci maman na confiance opesi ngai. Okanisa si obenga ngai, oyebi ngai na mwa masolo na ndenge masolo na ngai etambolaka. Nayebi ke eloko moko ebola te eza te. Eloko moko ebola te eza te, nakozwa bango pete mpe koyoka kaka sango sans trace, hakuna problème. Mama yango, hakuna matata, hakuna problème. Ok, lokola naza deja na bafoto na bango awa, yango ezo permettre nazala na bango na facilité. Ok, merci. Je sais que ça fait très mal, nayebi que moi je te blessé, tu vois. Mais il faut oyeba pourquoi nasali yango, c'est ça le problème. Pierrot, tu me demandes de savoir ce qui, pourquoi osali yango. Pierrot, tu sais là où je t'ai ramassé. Nga nazalaki otala o Pierrot. Nga mona ngai nasala marque déposée na ngai. Alors, tando ofuti nga monnaie de singe. Pourquoi? Pourquoi nga nakozala po kasi ya ba problème na yo, ya makambo na yo, na bato na yo? Et lelo ma vie est à danger. Marina azoluka nga, tu sais pourquoi? Okamwe nde nabenge Marina, hein? Mais attends, pourquoi cette appellation méchante comme ça? Laisse-moi te dire, tu vois Marina là, on a bien maman, on a présenté aux mamans. Ce n'est pas ma mère. Aza marâtre na nga oyo abokoli nga. Tous ces temps là, tous ensemble, baby, oui. Tu m'as même pas raconté que maman, Marina, c'est maman na te. C'est parce que nazalaki olinge comme maman aboti nga po ye nde moto akolisi nga. Maman na nga akufa. Baby, tu sais, tu es méchante. Il fallait me dire bien avant. Maintenant, je comprends. Je comprends maintenant cette mère, j'ai à Salinga. Parce que moi, c'est juste, elle m'avait promis que les a protégé Moussala, sur la ligne Moussala Langa. La ligne Pena Zalaka bien. Et ça là que Nandi Mande Moukanya, Nazana Moukanya, pour que Nati Kayo. Pierrot, tu m'as humilié devant ma famille, devant mon père. Oh, moi, je t'ai considéré. Les jours là, je m'attendais que Yebisanga, que c'est toi que tu m'aimes de vrai. C'était ça dans mon cœur, mais avec de façon parler, hein, je parlais une autre chose, mais dans mon cœur, c'était ça. J'allais dire que j'aime baby. Baby, c'est ma... C'est des foutaises, papa. Nino Selinga. Je suis devenue semeur de troubles dans mon propre famille. Or, c'est toi la cause de tout ça. Pierrot. Chérie, pardon. Ne m'appelle pas chérie, je suis pas ton chéri. Baby, pardon. Je suis pas ton bébé. Moi, je croyais protéger seulement le boulot. Et puis, lorsqu'elle m'avait menacé et puis me dire que non, sinon, sinon j'arrête tout ça. Pierrot, et puis bah menace combien na zwa mpona yo Pierrot. Pourquoi tu m'as laissé comme ça, Pierrot? Pierrot, nasali yo nini mpona mérité oyo Pierrot na ngai? Mais chérie, pardon. Pierrot, est-ce que oyeba place na bando oyo otala bino place bando otika bilamba oyeba? Je sais. Mokanya yebi yo wapi? Amona wapi? Ata na nzela. C'est ça, elle courait juste derrière moi. Naboyaki na ngai, naboyi na ngai maman m'a ramené. Tu voulais même quitter mosala déjà ozwaki mbongo Pierrot. Pierrot nde okomela mbongo. Moi ma vie, ma vie. Marina tindi bassassin baluka nga baboma nga. Mpo na yo natiko na mwana ye bozala l'aise. Parce que je suis pas sa fille. Mbongo ya papa na nga. Mama na nga tikela papa na nga. Mbongo ya papa ya mama na nga. Mama nasala bo papa koma oyo aza lelo. Pierrot ndimi osala nga pasi pourquoi? Naozanga na eloko ya kolia, naozanga na eloko ya komela. Naolala place moko nalakisi yo osepela te. Ne me touche pas Pierrot. S'il te plaît, mon amour, s'il te plaît. Est-ce que tu travailles encore là-bas? Et alors pourquoi? Pierrot baloboya no banda kala tokima na biso. Mon amour, je demande pardon. Regarde, regarde, je t'aime beaucoup, chérie. Regarde, je peux jamais, regarde, je peux jamais rester avec toi. Une minute. Yango deva papa na nga, papa aza kondimela nga lisusu te. Alobi nga na kokosa owangani nga na misu na ye, c'est parce que tu me considères pas. Tu considères plus Mukanya que moi. Oh, Pierrot, ne me touche pas trop, pardon. Arrête, ça me fait mal. Regarde. Simbanga te. Singa te na simbo na nzoto, Pierrot. Pierrot nalingako. Nalingako. Naolala na oraisonne yo Pierrot. Nomona nde tobande kokalkile futur na biso nde tozala ensemble na bana na biso. Je compte na banda kokonte passer reste de ma vie na yo. Obrise ba rêve na ngai. Pierrot. Je t'aime, adieu. Kozala ensemble te na okufa okufa. Bonne chance. Bala mukanya. Je fais quoi? Je pourrais pas faire ça. Yo te mtokosanga boyeki. Ina mwasi na yo. Ina sala ba caprice na mwana likaka. Naza no na besoin okanga monoko na yo. Naza na besoin okanga monoko na yo. Yebisa moluka nini epai. Naza na besoin okanga monoko na yo. Moluka nini epai Aida. Olaka nini yebisa ngai nga na mwasi na oki. Ata mabe nasala yoki nalingaka yo toujours ekomi na zemi yaya. Le monde est méchant. Bon, Mutshopi nalingi oyoka ngai. Je ne suis pas touché na balarme na yo. Maya miso nozolobela ngai eloko ata moke te. Si je suis arrivé jusqu'à ce point, puisque je sais que je serai humilié, il y a beaucoup de gens qui ne vont pas supporter, digérer ces problèmes dans tout ça là. Ma miso nozolobela ngai eloko te. Je ne sens rien. Au contraire, tu m'énerves. Tu m'énerves. Mais avant que je ne prenne la décision, Nangina Yebisai, tu m'as poussé à commettre quelque chose que je n'aurais jamais cru. Nakosala. Gingombe Kabatanchi, Balukaba Boma Bakokate, se permet aujourd'hui d'engrosser Aïda, notre domestique. C'est à cause de toi. Ne me touche pas. Ne me touche pas. C'est à cause de toi. Alors je préfère vivre avec Kizengi, mais qui satisfait mes appétits sexuels, qui me satisfait. Et toi, prends tes bagages, sors de chez moi. Et désormais, cette maison appartient à Aïda. Désormais, je préfère Aïda. Je préfère Moutaliboma. Je préfère Kizengi. Je préfère un taré. Je vais te gifler. Abima, telema. Vas-y, je t'écoute. Mais attends, avant tout. Présentement, je suis l'homme le plus malheureux du monde. Parce que c'est celle qui a fait que je sois appelé parent pour la première fois dans le monde ne se voit plus. Essaye de me dire où se trouve Baby. Après, je te donnerai mes oreilles tout entières. Merci papa. Pour répondre d'abord à votre question, euh, bon, je veux dire, je connais là où se trouve votre fille, Baby. Ça? Oui. Tu dis vrai? Oui, je dis vrai. Elle est où? Non, elle est quelque part, sauf que... Euh, elle est malheureuse, la fille, parce que sa vie maintenant, et apparemment, c'est détruit. Ah ben, elle est devenue minable, c'est tout à fait normal qu'elle soit mal à l'aise. Et elle n'est pas habituée à vivre pareil. Regarde un peu tout ce que nous avons comme fortune ici chez moi. Et ma fille à moi, je ne sais plus la retrouver. Tu as le devoir de me la ramener. Papa, vous savez, j'ai eu une histoire ici. Bon, je veux dire, avant, je voulais déjà vous raconter. Mais tellement que il y avait des refus et tout ça. Ben, ce qui est vrai, papa, celle qui a crié, je veux dire, c'est... Je sais même pas appeler ça désordre ou bien trouble. C'est maman Marina. Maman Marina. Hein? Oui. Maman Marina. Un jour, j'étais à la maison et maman m'a appelé. Bon, maintenant, tout son nom, mon kinga na yo. Parce que, ah, papa Zate, bébé Zate, mon candidat. Raison pour laquelle je t'avais fait appeler, pour que tu me dises. On ne sait pas, en tant que deux grandes personnes, quelle relation entretiens-tu avec mon candidat bébé? Madame, avec Baby et Mukanya, il n'y a aucune relation. Je parle de l'intimité, non? Si. Juste sont deux sœurs à moi. Et Non, non. Coco, ça ne m'a pas parce que je suis au courant de tout. Et je vais l'entendre de ta propre bouche. Coco, ça m'a dit. Et puis, ne fais pas genre, ça, ne prends pas l'air, il y a un grand monsieur avec moi, t'es. Parce que naïe, bisiko, route, naïe, bisiko, comme. Et puis, tu comme est-ce que, parce que moi, je vais demander à mon mari. Dans cette terre-là que tu veux prendre des grands messieurs, ne le fais pas avec moi. Va droit au but et réponds-moi. Dans ce qui est vrai, avec Baby, nous sommes des amis et puis on peut rapprocher. Non, non. Donc Non, allez rapprocher dans la vie. Bon. C'est une copine à moi et on vit ensemble. Une copine à toi? Ok. Depuis longtemps, ou Banaka Okamosana? Maman, de toute façon, c'est une longue histoire. Non. Non. J'ai le droit de tout savoir. Depuis longtemps, oui. Comment qu'on a dans tout ça, tu sais, ouais. Non, tu vois plus comment, madame? Si. Parce que je suis au courant de tout, de ta relation avec ma fille. Non. Si. Moi, je suis Pourquoi pas ça avec m'a été Mukanya. proposé, ça Je suis pas avec Mukanya en relation ou quoi. Avec Non, c'est que Mukanya, tu te elle. fous de ma fille. Non, c'est pas ça, c'est Tu elle. te fous de ma fille. Mais madame, plutôt c'est elle. Il y a Mutazo, Est-ce que Adragaka, lui qui est Adragaka. Ah, on le bien, est-ce que le besoin que Mukanya Krakaka yo? Adragaka, oui. Ok. Je n'ai jamais. Ok. Est-ce que lui qui ça déjà, baby, que Mukanya te harcèle? Mukanya, c'est la prunelle de mes yeux. Donc, Zoba na Mukanya kuna olingati. Donc, là, c'est pas une demande, mais c'est une imposition, je t'impose. Parce que papa na bango ovandi sayo atuna. Je sais ce que tu diras. Que tu sors avec Mukanya. Soit tu as deux options. On dit mes relations, Anna, soit tu es viré. Parce que ton travail ne tient plus qu'à un petit fil. Il suffit que j'en parle à mon mari. Pour yokanga. Oui, nane zaka, oui, non, nane za non. Et puis quand je dis chez moi, là c'est un oui, oui, c'est tout qui dit oui. Donc, on a le banda au yoka. Mais là, tu as deux options. Vous me forcez maintenant. Deux options. Je t'ai dit, c'est pas une demande, c'est une imposition. Tu as deux options. Ok, tu peux disposer. Donc c'est un peu ça. Donc c'est mon épouse qui a manigancé tout ça? Je n'ai jamais été amoureux de Mukanya, non. Ah! Moi, c'est vrai, c'est déjà passé, mais... Ah non, je vois. J'étais avec Baby. Baby, elle était pour moi une amie, et puis elle était tout pour moi. Je pensais déjà faire... Oh, Marina, la diablesse. C'est elle, donc elle... Donc c'est... Ah, je vois. C'est pourquoi elle maltraitait Baby. C'est ça. À telle enseigne que Baby ne se sentait plus aimée. C'est comme si elle était plus chez elle. Ah oui. Moi, je savais Donc, même c'était à pas que cause de ça. Elle était la marâtre. Donc, c'est après que Baby m'a raconté tout. Et puis donc, je sais même pas, je perds mon boulot. Je sais que vous n'allez pas aimer. Marina, Marina. Pardonne-moi, papa. Pardonne-moi parce que j'étais avec votre fille. Je crée un désordre dans votre Non, foyer, non, c'est à non, cause non, de non. moi. Non, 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 tu n'en es pour rien. Là, en tout cas, tu n'en es pour rien. Je comprends maintenant ce qu'est ma femme. Oh. Elle n'aimait pas, elle n'aimait Attends, pas. c'est Baby qui t'avait amené, non? Ouais, Baby. Ah. C'est Baby. C'est moi quand j'ai cherché à savoir si vous vous connaissiez. Ah. Je préfère rester chez, je veux dire rester chômeur. Je travaille pas, et, mais la vérité, il fallait qu'à Kébim, hein, parce que c'est cette merde-là, je sais pas. Ah. Azara, mon thé, Mani. Mais d'où vient tout ça? Marina n'était pas comme ça. Elle est envoûtée ou quoi? Ah! C'est ça, papa, donc je sais pas. Alors qu'elle a pris cet enfant-là à 1 an, je te dis. Baby n'avait qu'1 an. Elle a pris en étant bébé. Comment elle peut, en un clin d'œil comme ça, les claques de doigts, changer de comportement vers elle? Apparemment, cette mère, elle cherche même à faire du mal à votre fille, donc. Ah, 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 ah. Et puis, nasali nini, mama? Mama, bosenga boye po nini? Mama, mutu mosusu eza te mutu mosusu, namonake mutu mosusu te akosanga be Aida te, mama. Mama, bino boyebani na bino ke zemo Aida aza nango eza ya mobali na ngai Guy. Mama, lelo nga na perdre libala na nga. Lelo nga so navandi na hôtel ya motu azomérite na kati ya ndako ya libala na nga eza Aida, mama. Mama, lelo nga akomi kobela ba estomac, ba tension, akomi komata kita mata. Ah, ndoko nga nalingaki yango, mama. Mama, na préféré na nga Guy azwa basi misusu, mais Aida te. Mama, Aida o mérite za mbanda na nga te, mama. Soki nga moto na mérite Mama, na te. kizengi, mpo nga nazwaki na Bercy, navandisi ye, nazwi ndeko na nga. Mama, merci, bravo. Aida obota mwana, omema mwana. Omema mwana. Ah bon, vraiment, Mama. bazobetela nga maboko. Ntango bazobetela babeti, bazosimba na kuna, nga nazalaka ya kobetela nga bravo. Nazwi nini? Merci. Na nga nini? Merci. Oh. Lokola olobi banda opesana, soki banda opesana babeti, soki banda osimbana. Mama, bosimbana bien na hôpital. Omoni mabongo na okesa, tala mama, bokezwa mwana na bino. Mabongo na okesa na ndako wana. Toujours Eza nganga. trop tard. Azwi libateli mwana wana aza mineur. Eza trop Azwi tard. libateli Mineur aza ya mineur. nga etindaki ete kelinga mobali na nga. So yebaki mineur fa 20 ya makolo na ye ni ye, mama. Lokola ya mbeti nga coup d'état. Ngai na oke makala, ya oke na hôpital. Soki pe na hôpital yango pe, eh, mosusu. Eza trop tard, mosusu akokufa. Nani? Oke ezwa mwana bino, po oyo na osala. Eh, eh, Oyo na osepesa Nango bino. zulu babuna azotala yo. Mwana alobi biloko. Alobi biloko. Eh, nga mpe nayebisa bino ti. Ah, lukula Nayebisa na bino. oza makasi, oye koyebisa, oye koprevenir te, kele musa mabe, Eh. kisa mabe. Na osala mabe. Po ye ayebaki mobali wana azobima na mobali na nga, mama. Mama, nga te manke yo. Oki, kolinga te na manke mpo na mona kanda. Na kotia Eh, manke na ba fille baluka libala. Na fille baluka Oki. te. Manke nga, na Soki nga fille eza, na eza fille na poli makasi, Meka koleka tukuta yo. mibale. Nayebisi. Meka Ba ngai. ntumba pa, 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 Oyo ni bulo ba oyo. mama. Eh. Eh, taba, oh. Eh, tala Bomoni kitoko. bovie mobali na ngai, bovie ndako na ngai, bovie malili. Eh? Bovie malili, nde olobi bakuku bovandaka. Nasepelaka mpe na kotoka. Naosepelisa yo, mama, naosepelisa yo, naolakisa bino nde batanga alphabet. Ah, nakisaka. Bongo nayebi alphabet te, A, B, C, D, nayebi yango te. Oyo yo olakisa ngo apa, okomi citoyen. Soki boza na mobali, bozwi mwana mobali, eloko ya pamba, kotia makambo soki kosala te. Po kozala kizengi nde azala mwasi te. Oyoki ti, ayoki ya atingami kuna. Osambwa. Ah, papa, makambo osali ya soni. Soki azalaki ata motu normal, tokoyebaki motu normal. Papa, tala poids na yo. Tala poids ya mwana wana. Nde nayebeli mwana wana aza mineur. Ti okóma na niveau ya kolongola bilamba yo obima na mwa mosala ya kizengi. Ebandaki ndenge nini? Hegi. Obengani mwasi na okotikala na kizengi. Papa, nga mama na Rosine na ye. Nayebi ke Rosine mpe asali yo mabe ebele. Mais mabe wana ekokoma ti na niveau oyo otube mbeli te. Est-ce que na mabe oyo Rosine asali yo, okangaki ye na mobali? Oyokaki ye na sango ya mobali? Nayebi ke asala yo mabe mingi. Mais yo okokaki kotube mbeli ndenge otubi ye te. Est-ce que na makambo nyonso comportement ya mwana nga nayebi azalaki respect te epai na yo, azalaki mwasi moko likolo likolo, est-ce que oyokaki ye na sango ya mobali? Okangaki ye na mobali? Bayaki koyebisa yo ke tala motiopi na mobali kingani, to batindeli yo bafoto to bavideo na ye? Hein? Papa, eloko nini etindaki osala boye? Hein? Maman, nayebi que moto oyo aza parfait na mokili azalaka te. Oui. Nayebi mpe que bato nyonso mpe bazalaka bato ya mobulu vraiment te. Ata so babi mibali baza mobulu, mais ngai namiyebi ke naza na catégorie ya mibali oyo baza vraiment mobulu te. Te, oza mobulu. Parce que soki ozalaki mobulu te, okoki kosala art oyo osali te. Okoki kotikela nga maloba mama, s'il vous plaît. Ok. Loba. Soki nayebisi yo, parce que nalingi banda olinga koloba te. Je peux faire 3 mois na ndako nga na Mutiopi azopimela nga nzoto. Tuna Mutiopi soki année oyo combien de fois nous avons été ensemble na ba relation intime na biso, combien de fois? Année oyo combien de fois? Maman, nakoki kokonta yango na misapi. 1, 2, 3, 4 fois. Mais toi, na 40e mois ya année, maman. Mais malgré cela, maman, na yebi te, je peux vous avouer, je reconnais que na Aïda. Pourquoi que libanda te papa? Maman, nalaki na kwiti. Nazalaki na kwiti. Nayebi te. Nakangi motema nzela nyonso azalaki kotambola na motuka. Nakoti na ndako. Donc, ozalaki na posa nango banda kala. Nakendaki na poste, nakei na ye epai na ye. Maman, ngai nalingaka Mutiopi mingi. Nalinga kosala ye mabe te. Et à chaque fois soki naza na besoin na ye, ntango naboyaka, un jour na ntongo nake mosala boye, toute la journée je suis nerveux. Nayebi ndenge esalaka. Bien te. Nayebi. Mais parce que nalinga kotromper te, je me force. Mais cette fois-là, maman, je n'ai pas pu supporter. D'autant plus que naye nasengi ye mpe ata naboyi, nayebi te comment ça m'est arrivé. L'hôtel mosengaka mingi, azopesa te. Sikoyo ya mokolo wana to ekomaki aigu. Merci, maman. Parce que soki eloko ekomi aigu, epasukaka. Donc, moto mpe akoki kokufa. C'est pour cela ozalaki na choix te. Sikoyo ntango okendeki na mwana no ya mosala, azalaki na conscience ou bien azalaki na conscience te? Nayebi te soki azalaki na Bonjour. Bonjour. Ah oui, tu l'as vélo. Pas bien service. Parce qu'il est pas là, là. Mais là, il y a quelqu'un assis ici. Mais il fallait tout là. Soki asisi nini, nga na minute oyo naa na choix te, parce que yo préféré kizengi ke mwana nga. Na préféré te. C'est ce qui est arrivé, maman. Nayebi te. Nalingi orépondre nga, toke mokuse. Nayokaki motiopo alobi na nga, mama Gi alobi na nga na préféré nazala na kizengi ke nazala na yo motu normal, parce que kizengi aya na bacapacité na baqualité oyo ezangaki epa na yo, eza epa na ye. À ce niveau là, mama, nakoloba nini? Oui, kasi nalingi nayoka. Parce que à ce niveau là, nakoki koloba nini, mama? Parce que kizengi oyo tobenga kizengi, mais c'est elle qui satisfait mes appétits. Oh là là. Intime. Papa m'a condamné. Tobalaka mwasi pourquoi? C'est souvent pour le lit. Si, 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 si. Mais quand on me prive le lit, maman, mais kizengi yango azo. Na comprendre yo, papa. Wana raison. Nazwi yo lokola mwana nga mobali. Mwana nga mobali abali mwasi. Mobali, mwana nga mobali na mwana oyo aza na posa melati. Mwasi nazo privé ya melati te. Mwasi nazo pimele ti. Bon, mwana nga mobali soki azwi mwasi mosusu, mwasi ne soki aye, nakoloba nini? Mama bokile, tala mwana boye. Mwana na ngai ayebisaki nga makambo nyonso bazali kosala ye. Nazwi sikoyo lokola mwana na nga ya mobali, nazwi motiopi lokola mwana bokilo na nga. Mpasi oza nango ekɔta kati na ngai. Naza na likambo nakoki koloba te. Mwana nga asali mabe, akoki kopimela yo nyonso, mais sauf mouvement du corps, sauf komela ti. Motema ya moto sinde esika Nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh. Pamba te, alléluia. Mitema ya bato, mitema ebiki te, alleluia. Ikisa nanu mitema, ikisa nanu mitema ya bato, oh. Ikisa, ikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki te. Ikisa nanu mitema ya bakristo, ikisa mitema bayengebene, ikisa nanu mitema ya babato na yo, pamba te mitema ebiki te, aleluya. Batela motema na yo esale makambo ya Yesu, esalela bato mabe te. Basusu tozobenga bango bateyi, baza koteya Yesu na monoko, na motema Yesu aza ti. Lolenge na bango akosalela ekomi mabe makasi, pamba te mitema ebiki te. Basusu tozobenga bango baprofete, aza kosakola makambo euti na mayele na bango moko. Nini kaka bato bapesa bango mbongo, oh. Pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bato, bikisa mitema ya bakristo, bikisa nanu mitema ya bato. Naleli motema, motema ebiki te. Mosusu akomisi Nkolo lokola motuka na ye. Oyo biso bakongole tobengaka 207 ekobima na ntongo na poko ememela ye mbongo. Pamba ti mitema ebiki te. Basusu tozobenga bango bayembi. Baza koyemba Yesu na monoko, na motema Yesu aza te. Kindumba, lolendo, lokuta, makambo ya bambabamba awo. Pamba te mitema ebiki te. Oza wapi? Mitema, mitema ya bato eza na mabaku mingi. Yesu, pamba te. Mosusu mote azoteya ye maloba Nzambe na monoko na ye, aza kozongisa baamen, kasi na kati ya motema motei aza te. Pamba te motema ebiki te. Motuna na nga, nani amemi poison na kati ya eklesia? Nani lisusu amemi bokabwanya? Batei bakomi kobwaka na bajeton na batele na bisika ya bamateya na bango. Pamba te mitema ebiki, misala yanga mabe ya motema. Aleluya, ekaboli babato abo, misala motema ezobebisa bato. Basusu bakimi eklesia, ao. Basusu batika losambo, ao. Basusu babosana ya pango yo nini. Misala ya basakoli ememi bana basusu na libanda, bakomi bafaze avo, oh. Motema na yo, batela yango mpo na Nkolo.